Na loi wana ekoleka nango te. Et je mets en garde monsieur Aubin Minaku. Monsieur Aubin Minaku obule te ke soki omelaka whisky ou soit na chambre no omelaka diamba, okanisi ke soki ozomela diamba na mbuma biso tokobanga yo. Tokobanga yo te. Nous, on va donner le respect à celui qui veut se respecter et on va désobéir à celui qui veut se désobéir lui-même. Le peuple congolais va comprendre des dimensions nini. Comment est-ce que nous avons des indisciplinés politiques? Comment est-ce que nous avons des personnes comme des Aubin Minaku? Nazo comprendre te quelle qualification nakoki kopesa na Aubin Minaku. Mais bozala calme. Ata na koloba boye, na suka nango position ya malamu na kopesa oyo eza na avantage ya président Félix Tshisekedi conformément à la constitution congolaise. Bonjour à tous et à toutes les abonnés de Tindika Tindika. Balobi tour Katia Voka na Katia Tindika Tindika. Boya ebele, bo s'abonner avec Katia Voka, babi votre humble servante Amarula na bino. Olingaka musique, olingaka politique, olingaka foot, olingaka social, socio-culturel, boya ebele na Katia Tindika Tindika ya sika yango makambo ya bien. Babi Tindika nde ya liboso. Eloko wana ezalaka nango mosika te, ka rouge wana omona bakomaka s'abonner, bo s'abonner massivement mpo bozwa kati ya voka Amarula na bino. Politike na obeta sete na politike, boya ebele ya sika. Tomonani, ciao. Bonjour, bonsoir, selon batemps oyo bino bozali na bisika bozolanda. Mwana mboka Abe Shole na micro ya kati ya Foka, vraiment en direct ya Tindika Tindika TV. Bandeko nyonso balandaka biso, naza na quelques points parce que toza en plein réunion. Naa na koleka atalaka une grande dame lokola kati ya Foka atie micro, il faut to respecter ye, totosa po ete mosala UDPS ekende liboso, mboka na biso mpe ekende liboso. Naza na quelques problèmes nalingi nalobela sur la loi oyo Aubin Minaku alingi apropose na niveau ya Assemblée nationale et ensuite nakochuter na dossier ya CENCO par rapport ya condamnation ya Vital Kamerhe. Quelle était la déclaration de la CENCO? Bobenga bato, boyebisa bato mwana mboka Abe Shole oyo apesa bainformation réelle na temps réel, bainformation vrai alingi abanda koleka. Le président de la République lui seul, na propre volonté na ye, oyo pendant 32 ans ya M. Mobutu qui n'a rien fait, 18 ans Joseph Kabila qui n'a rien fait, Félix Tshisekedi aye na bonne volonté na lutte oyo biso tosali na UDPS pour la restauration d'un état de droit. Félix Tshisekedi maintenant aye pour restaurer mboka, mboka na biso ekende liboso, parce que même la parole de Dieu déclare, peuple congolais, la justice élève une nation. Justice nde eza fondement président Félix Tshisekedi po ete mboka na biso ekende liboso. Nde na yango président de la République a proposé, apesi position na ye: tofuta bamagistrat malamu, bamagistrat bazala loge place ya malamu. Eza Félix Tshisekedi na volonté na alobi ke bamagistrat balala malamu, bamagistrat bazala place ya malamu, bamagistrat bafutama malamu. Position wana eke na Assemblée nationale, mais Assemblée nationale baboyi korespecter yango. Mais tala bandoki ya Aubin Minaku, nayebi te azalaka kulu na politique ou soit azalaka indiscipliné politique. Ntango tokobenga bato mosusu baindiscipliné politique, bato bakokondamnaka biso, bakolobaka ete Abe Shole tika biloko wana. Mais tala papa mokolo okolo Aubin Minaku, mandefu ekomi kokoma ye pembe, suki ya pembe ezobime na mutu. Tala loi aya kopropose, l'article 105. Devant moi, j'ai la constitution, peuple congolais, mpo na koyebisa bino ke biso totambolaka pamba te. À son article 151, ezo interdire na bamembre ya gouvernement bapesa bainjonction na justice. Mais qu'est ce que, pourquoi j'attaque maintenant Aubin Minaku à cette heure? Pourquoi je voulais attaquer Aubin Minaku? Parce que Aubin Minaku est devenu l'auteur principal ya komema loi moko ya kobongisa bamakambo na matalo, makambo etali domaine ya justice. Loi yango ezali nini? Na kati ya loi na bango wana balingi babongisa, baza na deux missions à accomplir. La première mission bango balingi basala, c'est quoi? Balingi ke la justice ezala indépendante te. Pourquoi et comment? Aubin Minaku ozokosa loi moko na kati ya na Assemblée nationale bavote, du fait que le président de la République, champ de bataille na ye, c'est la justice. Maintenant Aubin Minaku azo parvenir kokende na Assemblée nationale kodépose loi, proposition ya loi moko oyo ezoloba ete le premier ministre ou le président du Conseil supérieur de la magistrature abanda kozala nommé par le ministre de la Justice. Ça, c'est un. Quelle est l'intention na kati ya kopo na bango wana? Intention na bango ezali destituer le président de la République. Du fait que kopo na bango ezalaki koboma président Félix Tshisekedi physiquement, c'est-à-dire la personne de président Félix Tshisekedi ezala exister te. Maintenant bamoni ke physiquement, c'est pratiquement impossible ya koboma président de la République élu, tokende tomema baembrayement politique, todestituer président de la République. Yango wana kopesa bino quelques exemples. Bokomona exemple ya liboso: dès que président de la République a décrété état d'urgence, à son article 185, balobaki ke toconvoke congrès. Congrès ekokota. mpo ete badestituer président de la République, bamema ye na cour et tribunaux. Alors, deuxième mission na bango ezali que du fait que le président de la République a nommé un procureur près de la Cour constitutionnelle, mission na bango ezali balongola procureur wana, batia procureur mosusu. Pourquoi? Parce que président de la République, juge naturel na ye, c'est la Cour constitutionnelle. Maintenant, ntango bakokende kofunda moto akoyamba accusation, ce n'est pas le président de la Cour, mais c'est le procureur près de la Cour constitutionnelle. Nde yango na bazodestituer. Nde nalingi na décortiquer na micro ya ndeko na ngai ya mwasi kati ya avocat, po ete peuple congolais bacomprendre dimension nini, comment est-ce que nous avons des indisciplinés politiques, comment est-ce que nous avons des personnes comme de Aubin Minaku. Nazo comprendre te quelle qualification nakoki kopesa na Aubin Minaku. Mais bozala calme, ata na koloba boye, na suka nango position ya malamu na kopesa oyo eza na avantage ya président Félix Tshisekedi, conformément à la constitution congolaise. Mais tokende nano. Procédure na bango ezali nini? Procédure na bango ezali, du fait que l'article 151 et du fait que la justice est le champ de bataille du président Félix Tshisekedi, ou par lequel il va arrêter tous les voleurs et les antivaleurs, bango balingi babanda kobundisa mpe kaka justice. Comment? La constitution est claire: c'est le président de la République qui nomme les magistrats, c'est le président de la République qui nomme les juges. Bango maintenant, na loi oyo aventurier ya Aubin Minaku aya koproposer, parce que c'est un aventurier, dès que quelqu'un est en train de marcher et qui ne veut pas respecter les principes, il devient un indiscipliné et un aventurier comme Aubin Minaku. Nayebi te so aza mpe moto ya idiofa to te, parce que un Congolais d'origine ne peut pas proposer de pareilles lois oyo Aubin Minaku auti koproposer. Objectif na bango ezali loi wana, première procédure eza nini? Bamagistrat babanda kozala nommé par le ministre de la Justice. Ntango ministre ya Justice azonommer magistrat, e na kati ya magistrature bazalaka na organigramme na bango. Na kati ya organigramme na bango ezali nini? Ezali ete bazalaka na Conseil supérieur de la magistrature. Oyo azalaka président na bango ezali nde le président de la Cour constitutionnelle. Mais quelle est maintenant mission balingi basala? Mission na bango balingi basala eza nini? Ezali ete ministre ya Justice abanda konommer bamagistrat, abanda kochoisir bamembre ya Conseil supérieur de la magistrature, avec un seul objectif: pour aller destituer le président de la République, conformément aux différentes dispositions constitutionnelles. Maintenant, loi wana ekoleka nango te. Et je mets en garde M. Aubin Minaku. M. Aubin Minaku, obule teke soki omelaka whisky ou soit na chambre no omelaka diamba, okanisi ke soki ozomela diamba na mbuma, biso tokobanga yo? Tokobanga yo te. Nous, on va donner le respect à celui qui veut se respecter et on va désobéir à celui qui veut se désobéir lui-même. Alors, madame Katia, quelle est leur volonté? Volonté na bango na kosala mosala wana ezali pour accomplir quatre missions. La première mission, c'est pour destituer le président de la République. Dès que ministre de la Justice akomi président ya Conseil supérieur de la magistrature, dès que loi wana ezali voté, ministre ya Justice akomi konommer bamagistrat, boyeba malamu ke état de droit ekosalema te. Ekokoma mpo banommer magistrat, il faut signer alliance, parce que baministre nyonso baza na gouvernement oyo ya FCC baza déjà na balettre ya démission Kabila tiela bango. Dès que odésobéir, maboko balongoli yo na ministère. Maintenant, mission na bango ezali nini? Dès que loi oyo ekoleka ba, avec quelle intention? Na intention ya liboso, bazoluka nde président de la République, badestituer ye. Je crois bino moko bomonaki awa na article 85 oyo président décrétaki état d'urgence. Bango balobaki nini? Balobaki avioler constitution mpo bamema président de la République devant les cours. Ntango baomeme devant cette Cour constitutionnelle, bakolobaki il a violé intentionnellement la constitution, conformément à l'article 165. Wana esimbaki te. Yango wana, ntango esimbi te, balobi nani asalaki ete makambo yango esimba te? Jean-Marc Kabunda Kabund. Nde la raison pour laquelle bake kodestituer Jean-Marc Kabund wana. Première mission na bango, soki baréussir kokomisa ministre de la Justice par rapport ya loi oyo bango babongisi. Deuxième mission na bango eza nini? Na deuxième mission na bango, oyo bazwi appareil judiciaire na maboko, ke ministre ya Justice akomi kosala bongo po ete babanda komema baannuler bapoursuite judiciaire nyonso eza contre bamembre membre ya FCC. Boyebi malamu ke bamembre ya FCC nyonso baza na bapoursuite judiciaire, en commençant par Alexis Tambwe Mwamba, Janine Mabunda, compte tenu ya décision ya Jean-Marc qui a violé même règlement d'ordre intérieur na bango, Vital Kamerhe aza membre na bango. Dès que ministre ya Justice akomi na contrôle ya makambo oyo, maintenant, qu'est-ce qu'ils vont faire? Bango maintenant bakosala nini? Bango bakoluka moyen baannuler bapoursuite judiciaire wana, parce que bato ya FCC babanda kozala susu poursuivi te par la justice. Troisième mission na bango ezali, ntango ministre ya Justice azozwa position wana, Babanda koluka biso ba Beshole, bayoka son, ba Rene, biso bato otelemela bango dès kokomeka koloba boye basali nini? Bakangi yo. Or que pensée ya président Félix Tshisekedi ezali à faire respecter la justice devant tout le monde. Et Congolais nyonso azala ego. Yango ozomona batali batali baluki Félix Tshisekedi bakoki ye te. Baluki baboma ye bakoki ye te. Nde baluki bamema ba crise au sein ya kati ya ba institution. Et enfin, dernière mission na bango ezali nini? Ezali ba placer ba juge na bango oyo bango balingi na ba au sommet ya juridiction judiciaire. Wana eza souci na bango. Mais madame Katia bobanga te, peuple congolais bozolanda biso bobanga te, ça ne passera pas. Parce que pourquoi nalobi que ça ne passera pas? Nazomona Aubin Minaku c'est la bassesse. À un moment donné, je donne raison à Joseph Kabila. Parce que Joseph Kabila aza derrière lui c'est des professeurs de droit constitutionnel. Lokola bato lokola Aubin Minaku. Derrière lui c'est des professeurs comme ba Néhémie Mwilanya. Mais Kabila asala déclaration na TV au peuple nyonso alela que je suis en train de regretter et d'avoir au moins plus de 15 collaborateurs pour être totonga mboka. Pourquoi? Parce que bato wana nyonso baza bata mayele, ce sont des indisciplinés, des impolis politiques, des imbéciles politiques, et j'assume mes propos. Dès que quelqu'un qui ne marche pas en respectant les principes, il devient un imbécile politique comme Aubin Minaku. Parce que ce que cette loi Aubin Minaku a proposé, ça viole même l'article 151 où ils ont interdit na ba membre ya gouvernement pe ba membre ya parlement na kodonner bainjonction te na appareil judiciaire. Maintenant bakokoka te ndenge baza wana. Pourquoi bazo accélérer yango mbangu? Pourquoi bazomema réforme judiciaire mbangu mbangu, madame Katia? Pourquoi bazokende mbangu mbangu na réforme judiciaire? Parce que Cour constitutionnelle azali juge naturel ya chef de l'État. Seule juridiction oyo bakoki kosambisa président de la République, babengi yango Cour constitutionnelle. En dehors ya Cour constitutionnelle, juridiction mosusu te ekosambisa président de la République. Yango ozomona mpona nini bazokende na réforme mbangu. En attendant, bafonctionnaire baza nzala. En attendant, bacongolais, jeunesse congolaise bazoluka misala, bazosala te. En attendant, Congolais azolala libanda. En attendant, makambo ezo avance te. Mais bango, pourquoi balingi bakende mbangu na domaine ya justice, basala réforme? Balingi nini? Parce que Cour constitutionnelle ezalaka une composition de neuf membres. Trois membres, président de la République nde anomaka, tindaka. Trois membres bazalaka choisis par le Parlement et trois membres bazalaka choisis par l'appareil judiciaire bango moko, oyo babenga Conseil supérieur de la magistrature. Soki ozwi 3 3 3, tali composition wana ekomi combien? 9. Maintenant, mandat ya Cour constitutionnelle ezosila nde jour nini? Na fin septembre. Na mois septembre, mandat ya Cour constitutionnelle esili. Bacomprendre, balobi que seule institution ou seule juridiction judiciaire qui peut appréhender le président de la République en cas de violation flagrante de l'un des principes constitutionnels, c'est la Cour constitutionnelle. Tokende mbangu mbangu mpo to attaquer cour. Yango ozomona Aubin Minaku azosala baréforme wana. Yango ozomona na deva tindika tindika. Nayebisi Aubin Minaku, ne pensez pas que comme Félix Tshisekedi est bien éduqué, vous allez profiter de bonne éducation de Félix Tshisekedi pour faire n'importe quoi. Sachez-le bien, Aubin Minaku, que derrière Félix Tshisekedi, il y a aussi des gens comme indisciplinés comme vous. Lokolo olingi indiscipline, tokende na makambo indiscipline, indiscipline, totala place na suka. Siko place nini bakokoma na suka? Parce que loi nyonso so eza votame na Assemblée nationale, ata bamemi yango na deuxième degré na Sénat, po ete ekɔta en vigueur, esengeli promulgation par le chef de l'État. Donc makambo bato ya FCC bakosala, bazosakana na zelo. Bolinga bolinga te, Albert Yuma sera arrêté. Bolinga bolinga te, Jeanine Mabunda sera arrêté. Bolinga bolinga te, Alexis Thambwe Mwamba sera arrêté. Botika balokuta, bozodistraire peuple. Botika babalukambo bosala bosala mpo makambo basala ngo mpo na nini? Mpo bakosa baesprit faible. Ok, biso bato toyebi makambo oyo, bakokosa biso te. Toyebi ke Aubin Minaku, c'est un aventurier, un embryon politique. Combien de personnalités ya Bandundu bazwi pouvoir banda deuxième République, banda même première République? Nzela Bandundu ebongaka te, ville ya Kikwit ezalaka na courant te, mboka ya Bandundu ekenda liboso te, mais bato ya Bandundu baza ebele. Mais so Aubin Minaku, papa, pardon, soko omelaka diamba, alongolaka bambuma nango, mpo biso tobangaka te. À quoi sert bon? Il y a un philosophe qui a parlé: à quoi sert bon de vivre longtemps sur la terre, mais vous êtes malheureux? Il y a un philosophe qui a parlé. Nous, on a compris que nous sommes malheureux au Congo. Tozotambola makolo, toza na mituka te, mais eza groupe de baindividu bazos'enrichir na mboka lokola Aubin Minaku, un impoli politique, un indiscipliné politique. Aubin Minaku, keba. Nalinga nabimiselo musu, nayokeli yo mawa, nakolancer lo après. Maintenant bakomi na suka. Ozolanda mama e, nakolancer message na peuple congolais sur toutes les 26 provinces de la RDC, baoyo badiaspora congolaise. Bobanga te, loi wana ekoleka te. Déjà président Félix Tshisekedi a bloqué yango, ekoleka te. Ekoleka te mpo na nini? Po ete moto akopromulguer loi wana, République Félix Tshisekedi. J'appelle la jeunesse congolaise derrière le président de la République. Mama, ndenge naza boye, nafongoli Parlement debout. Nakobenga yo kati ya koya semaine prochaine na Parlement debout, 10e rue. Nabandi korange sikoyo parce que namoni ke bitumba ngo ekomi prêt. Nabanda kobimisa bato na balabala. Lelo soki oza na ntango, na okende na yo na cameraman na yo, tozokende Masina, tokende Pascal, tozosala tournée ya baparlement debout mpo to éveiller peuple congolais ke bameli diamba, diamba edroguer bango lokola bobemi nako. Papa mokolo, quelle leçon il est en train de donner? Il y a la séparation du pouvoir. La justice est réellement indépendante, madame. Le parlement est indépendant. Selon la Constitution, à son article 68, on reconnaît quatre institutions. L'institution président de la République, l'institution parlement, l'institution gouvernement, l'institution cour et tribunaux. C'est pourquoi na apparition ya président Félix Tshisekedi, à l'aube du peuple congolais, séparation du pouvoir. Wana ezalaki premier élément sololi na bino en ce qui concerne loi ya Aubin Minaku. Aubin Minaku, keba, papa no kutu toyebi ye te, mama no toyebi te. Wana nakosan charge yo na micro ya kati ya voka na mikolo ekoya. Deuxième élément, CENCO. Madame, ya CENCO eza nango na mutu moya nakanga eza te, parce que soki mboka oyo mama simbelanga boye, na répondre nanu a Donatien Shole, nakangele bouton mpo natalisa ke no okobangisa nga na sutani na yo te. Monsieur Donatien Shole, nayebi te soki oza indiscipline to oza sango ya nini. Biso bato tinda yo okende kozanga kobota te. Nga na vie na nga na kokende sango te, nakobala mwasi, nabotisa ye, mpo Nzambe alobi na makomi ne multipliez vous. So ozobuleke, oza indiscipline, tokobanga yo te. Basali bamarche awa, madame, balobi ke 15 millions ebungi. Or ke parmi badossier bazopoursuivre Vital Kamerhe, dossier ya 15 millions oyo ebungi eza na kati. Mais justice esali mosala, Kamerhe est arrêté parce que l'argent oyo ezalaki na destination pour construire des maisons préfabriquées. Madame Katia, nayebi te soki okenda déjà na Camp Tshatshi. Na Camp Tshatshi, bana bamilitaire batanga na mabele, baekole eza malunga te, bamilitaire bango moko baposition ya kolala eza te. Président a débloqué mbongo plus de 50 millions de dollars, construire des maisons préfabriquées mpo bamilitaire na biso balala place ya malamu, bana na bango batanga malamu. Camp Tshatshi, Camp Tshatshi eza place oyo résidence ya Kabila ezalaki, mais Kabila atongeli bamilitaire bandako te. Alobi lokola toza na gouvernement sortant na gouvernement entrant, tika ete directeur ya cabinet Vital Kamerhe asala mosala. Kamerhe alandi basi ya pembe. Kamerhe alingi komona mwasi ya pembe te. Mbongo nyonso amemi yango na ambiance. Mbo sikoyo bakolibérer Kamerhe? Balibérer Kamerhe te. Kamerhe maintenant est condamné. Pourquoi nalobaki makambo ya Kamerhe? Nakoloba te parce que justice asali déjà mosala na ye. Nalobi yango mpo na nini? Parce que monsieur Donatien Shole de la CENCO, monsieur l'abbé, faites attention, faites attention. Faites attention, Donatien Shole. Ne croyez plus que Félix Tshisekedi est le président de l'UDPS. Non. Président Félix Tshisekedi est le chef de l'État, le garant de la nation. La Constitution elle-même protège le président de la République. Maintenant, bato oyo ezomona Donatien Shole wana, soki mpe abota, akenda bomba bana mpo akosa bato aza abe, toyebaka te. Tobanda kolanda vie na yo parce que bodistraire bana bato ebele. Ozopoudre, ozobota na basénégal, na bagabon, ozokosa bato ya babe. Tokoyeba bavie na bino bien. Quel est le problème, madame? Problème ezali justice esali mosala. Kamerhe, est ce que, monsieur Donatien Shole, la question à se poser, il y avait une somme d'argent oyo ebimaki na banque pour la construction des maisons préfabriquées, oui ou non? Oui. Qui avait donné cet ordre? C'est Vital Kamerhe. Nde yango wana babengi yango détournement intellectuel, parce que Vital Kamerhe aza koyiba, asala ke batrace emonana te. Mais l'essentiel ya kocomprendre, peuple acomprendre ke mbongo oyo ebimaki na kati ya détournement, moto azalaki superviseur nango, c'est qui? C'est Vital Kamerhe. Nde bakangi ye. Tala déclaration ya CENCO. Moye toloba déclaration moko ya malamu eza te mpo toyeba te, ekozala arrestation moko diabolique, ekozala arrestation moko politique. Vital Kamerhe na Félix Tshisekedi, ata na bafamille bakokana te. Nga personnellement nayebi famille ya Félix Tshisekedi, famille ya Batambongo. Yo oyebi famille ya Félix Tshisekedi, madame Katia? Nayebi mama Kamerhe te, nayebi papa Kamerhe te. Pourquoi okekende comparer Félix Tshisekedi na Vital Kamerhe? Faites attention, Donatien Shole. La justice a été déjà contre yo. Nde Donatien Shole, 40 000 smartphone oyo bozwaki mpo na contrôle baélection, boyiba mbongo yi miyibi, tokangi bino. Bokanga président Félix Tshisekedi te. Tozwi déjà pouvoir. À bientôt, la CPI fera son travail. À bientôt, Albert Yuma na justice. Soki mpe Donatien Shole yo oyibi, toye tokangi yo. Bambote na bino nyonso bacongolais, bozala toujours connecté na nzela ya Tindika Tindika. Avec cette dame, madame Katia, tokobanda koleka baémission à chaque fois, tozosolola mpona koexpliquer peuple congolais c'est quoi l'impact de la politique. Et j'invite tous les Congolais, surtout la jeunesse congolaise comme moi, biso nyonso to se rejoindre. Tala makambo euti kosalema na Bukavu, kotumba badrapeau ya UDPS na bandeko ya Vital Kamerhe. Mpe bato bazotumba ngo wana baza bacongolais te, bazali baburundais lokola Kamerhe ye moko. Naboyi nabimisa bamissile non autorisé par la loi, mpo ntango nafashaka nabimisaka. Que Dieu bénisse le président de la République, que Dieu bénisse le peuple congolais, mais Dieu maudisse toute personne qui est contre cette vision que peuple congolais akende liboso, lokola bobe minaku, lokola badonatien Nshole. Botikala malamu, bye bye. Mboto opesi te. Ok, voilà, wana ezalaki abbé Nshole. Donc azalaki na mposa s'exprime ye moko, abimisa oyo ezalaki na kati na ye, mpo abiba biloko mosusu, fo aloba yango kaka ye moko mpo ase sentir à l'aise. Voilà, bos'abonner en direct ya Tindika Tindika Télévision, wapi esika makambo ezali. Boya vraiment ebele. Boyoki ya vie ya abbé Nshole par rapport a makambo ezoleka na Kinshasa. Kinshasa actualité, baactualité esilaka te, ezangaka te. En tout cas, toye awa na base ya UDPS, bomoni bamakambo mosusu oyo ebombamaki après dossier ya Vital Kamerhe ekomi kobima. Bino moko bolandi abbé Nshole na Tindika Tindika Télévision. Balobi tobongisaka nyonso mpo Kinshasa eza monene, président eza kaka Félix. Donc so tokomi koboya président oyo toza na ye na minute oyo, toremplace na ye, fo tozala kaka na président oyo toza na ye, totia loboko, tosangana, tosala force ya mboka oyo, vraiment Congo. Bandeko tu boza libanda, bopartage baémission oyo, boaime yango, bopartage yango mpenza, bato batala yango, mpo bato misusu bayebi makambo ezoleka na Kinshasa te, bato misusu bayebi makambo eza kose passer na mboka oyo te. Na kolinga bandeko bolandaka Tindika Tindika, lia bozolanda Tindika Tindika, bozomona tozopesaka bino banews, bato bazolekaka, bazolobaka. Bobombaka émission te, bogardaka yango te, boyemaka yango et puis bopartage na bandeko misusu mpe baza arrière, bameka koyeba, bameka kotala mpe information oyo ezoleka précisément na mboka oyo. Mboka oyo ezangaka problème te. Voilà, eza bongo. Bomonaki Vital Kamerhe ndenge akendaki, azwaki peine na ye, bakatelaki ye 20 ans na ye de prison. État de droit ezosala mosala nango. Oyo azolinga abuka mibeko ya état de droit, vraiment eza désolé. Na président oyo toza na ye, vraiment tozokende droit au droit, mosala ezosalama vraiment, vraiment, vraiment bien. Bongo tokómi na suka. Bato tu bolandaki ngai, botalaki abbé Nshole et puis bolingaka ngai, boaime nga, bopartage et puis na bafani na ngai bavrai vrai. Là, je tiens à remercier à mes boss, à Papi Kelly, l'homme au pouvoir, un Ruffin qui sommes l'homme du moment, pourquoi pas aussi à toi Richard Milonga, triple code difficile à déverrouiller depuis Paris, Babielo Onine Sila raté, Jonathan Congo, Nadine Kila, ma très belle sœur depuis Belgique, je les salue aussi en passant. Ba maman Lomé tout, Deborah Mukena, Teddy Moussamba, Bibi Massamba, Karine Kola de la patronne, ba vrai vrai oh balingaka vraiment Katia Voka, Nabi Boza ebele partout dans le monde. Bon, continuez toujours à s'abonner à la chaîne, oh, Mauricio Fontombongo, à Chai Lutete prête à Londres. Voilà, vous êtes Boza vraiment, vraiment, vraiment ebele. Bon, consommer émission et ça la biso bien. Derrière la caméra, je vois Junior Mboui, équipe technique, Kemek Zola dit on a régie, tout le monde, une semaine prochaine. Ciao.